pour que ça n'a cadeau à moi. C'est que ma camus est dans la séance. Non, normal. Na regretté mingi na nyonso na sala na tendance nyonso opesaka soki tozwi souvenir ya mwana te eza l'importance te et puis yeba baparent na yo na beauté na yo bénéfice nango eza mwana mpo bango basepela soki oboteli bango te eloko nini ekolakisaki bazalaki na esengo mwana eza art eza décor ya bato yango nde esalaka printe kolakisaki moto tel alekaka na mokili ngambo mema nazosenga yo tobota mwana ndengambo ya mwana oyo badepense nyonso nasala bénéfice nango nini bote na yo oyo nalanda nazalaki libanda bandakala oyo mbongo nyonso nga napesa bote na yo oyo nalanda yango monina bénéfice eza te bichwe kanga likama mpona kosa mwana nde na osouffrir bo usa bien mais bazaki kubinga usakuyambanga telefone to pa tatu moninga ndenge na jebu kukipe yete na asamuka jani nautaki na comptoir nautitu kuteka badiama na ngai 20 000 kara sikoyo mapesi nga makuta nalobi nakoki kozonga ndako pamba bongo to ifo naleka lokula nalakaki makuta uyibisaki ngai fubongisa mituko oyo yango zomona tupandi awa ti tozobeta lisolo awa kaka ya makambo yango abanga te asana bukilonya ye asala makuta ebele ngapenda nalobaka yango papa omoni mwana oyo ya ngai mirai ntango nabuti ye aza mwana moko po aya kaka na bonere ndenge omonaka lelo oyo biso bana ekisasa bakoma koloba papa wumela yango wana lobi na yo wumela na yo wumela ti omoni yo ti uyawa iloko nalongolaka yo tout en Paul Smith tout en Paul Smith soki tali yango okumona c'est ça namoni yango déjà na tisi c'est Paul Smith eza te ko omoni mutu mosusu akoya otambola kaka olati teme ofiniki nzoto wana eza lokolo okamati saki olati na ntitu olati tricot moko na kati moko likolo semi na likolo yo iloko nalobaka na yo papa wumela na yo penda papa uza ya ngai eza teke lokula bato mosusu mpona zopingisa kesteria akamata kwili wana na moyo atina kati akangi nzikokola soda moko alinga pesike mokili ezakele malamu papa ndenge nalobaki wana moni ngai alobaki nakobongisa oyo fo ayebima na oyo fo ebima eumeli awa na kati ya lipango balaki nga mingi ata ya komela kutu balaki nga tala banda na fandaki awa nga naye kaka mpona napesa mbongo omoni biso baluba soki tolubi tukokisaka mpona sana rendez-vous na chalet chambre na pacho moluba yango moni nawelela bango te nawela bokilo napesa mbongo ebongo nakende kende na chip soma let uyana ngona pesa papa mbongo zuna ngana lubaka kabek ba action Mama, je dis ça. Arrêtez de yo, c'est l'angola poété. C'est l'angola poété. Mama, ni on kati musique boeko. Tout ça comme toi bobina yo bobina te. Ngabina danger, ngana ko ba fia ya ligne ya ministère mente. Au moins ba akena ndako ba te fumwa muela. Ya zo bina banze ma église na bango. Ngana mo, je dis ça. Ngala bino ka, pas sur l'angola poété. Sur l'angola héros, ba terrasse tondi, ba bazo mela, ba bazo fait, c'est ça ma bonne. Je dis son nom be aki na 15 ans. Machuda très fort, ma tante Claude, ma Xavier, de Angola qui tombe. Nabi, viens Justin, Jérémy vient. Viens Justin, oui. Ah, Lucayo. Ça bala qui kuna déjà malgré la coufi. Viens, ma solo tu te ma solo. Ah, tu viens mais là on est fifi à vie. Donc ça que magina assez ni ba Aïe, tu me l'as fait un accident la porte avec le matin moi si na accident na nzela. Maman,
babombela ngapi babombela ngapi ni wana ye ah chikolo mabala te libala sesini akendaka matanga ya makangu na ye aketika bana na anniversaire ya camarade na bango ya moke soki camarade na ye mwana ye sikoyo na retour après matanga akezwa bano bakendaki anniversaire na nzela nde basalaki accident sikoyo mama na libabe ya matanga ya mbanda yalandaki mbanda na matanga ya kuna kamne baluki akekufa na bana memi bana nga sali fona tula keba pecho na telemi nous avons rappelé calme nous allons quoi qui c'est nous panique nini yo linga ba nous surtout ba ya ba yo ti meto sombi pelo titango utala tala bo il faut za puda yo zilanga nga koma na na yebo yo mto buzo batinga na banda tala omoni kanga na banda tino benga no pembe na yo ngono moni nga linga ka momoza pembe na pona mona momoza ma ke banda yo ke naya vegeta yo moko n'ébite age pour linganga vraiment il faut na gêner Tony aucun ne gêner ka pona problème moi parce qu'on le bani te promesse abo o tient le beauté na ranger mais beauté c'est déjà ranger simbité o tient le beau ranger là et simbité o luki pire moko boy o bo coopérer na ye so simbité o peut si tant attend netinga étant na landaka ser na bino mira isa bombo secret l'air na monique simbité na etize maman mère vala zo simba nga kuba bakaki yinga asonela nga bale kitoko mapo nde vanda isika mote kuba batenga na mwasi bolingo eza wana oyi bate bolingo eza niveau par niveau na niveau na ngai nias nimona yo talanga na soli talanga no binyenga ange yo telemi ngapi na telemi na nzela mais toto kuta na prêtre mo otinda obenga c'est pourquoi je nga pona bonga ne fona zandeni bagote ya ngana via côté Serge pona musala biso ya ba respectanga makasi c'est mais moi ti ko sa musala na misa ba donga na bomine tala ndina muni awa pete nzoto tukamwa oki basi bali tala na biso mo na kitego kiti pina teo na sina bin dance nyo setika na bin dance ya wazee kwa ngala zo ina kio sokola kapa tala tuzonga tala na kedushi tala kio sokola no sikote tuzonga terrasse donc pas dada nzimbo moi ça pasteur JCND si tu veux nous dire qu'il n'a que récupérer le logique on dit la tine na jambe qui n'a pas dada nzimbo il n'a pasteur JCND was en Hollande donc qui n'a pas toqué pas ya nani c'est bon maman mawa biso basa fale il a gâté comment est-ce possible que papa Jean c'est un moutimo ya batata ya mawa ya kanango soki vraiment ni kambu bini usaiso ya ki par exemple mwana yo akufeli mobali des jours jaki ya matanga bino ndoko mbali atanga kwa mwana nite papa joki se kufi mwana yo kufi toujours c'est la bino pubuya busuya te papa il est vraiment na bugu kwa firu kwa tate ndingi vraiment c'est le conseil na yo mwana ngala toujours na basusi donc akufa le susu alengana pendre susu mwana ngala vraiment bato toujours c'est la bino ke ba pare mobali baya ngambini ngana bimi soba papa moi ndingi yo wana yambiyo vraiment pour mutima ya bamawa shoti na kuyamba yuti pour sonyo biso tuyoki mais vous savez nga sabotage mais na sebele ngoti merci na maloba mais na banzi oyebi yango bien na coutume na biso nini oyo esengeli tosala tango mwana na biso akufi pa ya mwasi na ye mais mwana na bino mobali nano apoli na mabele te nano akiti na mabele te mwana na bino etamboli na ye eza ndeni lelo yo olakisa biso mosapi olobi o regretter etamboli ya mwana na bino eza mabe e bakamara ne bango baza témoin Guy ozaka bonso to bimika moké il faut ka osimba nga pa to bakenga na mwasi na oko sala mabe yango e mo anja na raison ya solodi
omona vifo olinga mpe moto motema no ezosepela na ye mpo oza lese mpona eza boyengo omoninga nga nakuta mama mebe na vie ngai namona makambo oyo kolanda nga nsima me mokolo kokolo libanga na molili biloko ni wana ozoloba nayebi soka seke namoni nga na perdaka temps epa na yo nga kuti nazokonte nde tovandi awa yo oyo ede couple oyo ya bana mike bazo exemple na biso okomobetanga badesarbre oyo papa gikolo bacouple te nakoza couple ne paki naomona lokwa eza bozani réunion ange nayebi soki présence ya viegi yango esala bo oignorant nga na comprendre mobali eza mbongo nde esa capacité na ye soki yo olingaka ye te yo ozobudeka oyo eza couple olongwe mpa na bino oye bakangaki yo na basi akoma kotambola na bamibali mosusu eske azelaki biso tosala cérémonie na biso na coutume na biso bien wani nde kola badistraction yoka ngai eske bosokolaki mwana nga mwana bino akufi me fo ye bosokola ye na ndenge ya coutume mais yo oza tate ya zoba obenga tate ya zoba so nalobi na obongo janga na papa ya zoba soki oyebaki yango bongo mbele mwana na yo akokaki kotambola na mibali mosusu te bakamarade ne bango ye bayangi bayebisa kuexagere makambo nako exagere oyo bino bosali biso na quartier oyebi te noko ya jokisa makizai auti angora yawa aluki famille na bino bomoralité bandeko berebere juste pour le coordinateur auti Rwanda biso yawa lero yuza kuloba makambo za kuloba papa za na solité uzate na soni te ngala za na soni mais oui ça mais nalobi na yo o ba camarade nani na zwi bango en témoin bato ba yako informer biso partout voilà la grâce mobile ya nani ya mwana na bino te Jean tuyibiki ndauza na kuporte bino plainte Jean uyibaka tina ya mbilinga tina explique pour yibatina ya mbilinga ça veut dire désordre na kanti uyu mutu yibinga yali mutu mwenga ka vantirte shubi uyi mili famille nanga ula shokera yali nom de famille yango zo mima bana no na désordre o banani ba camarade net bato ba yako yebisa biso makambo na ya mwana na bino tuyibiki bando ya usuko insitenga trop ubenga boso tata ya soba papa mbilinga ngota nanga kwa zunga ngona désordre yo mutu ko dirige famille nanga eza makambo bino bosolo ba wana attention monsieur il faut attention Papa Jean, excusez-moi, pardon. Tant que vous avez des camarades, mais ils sont bien gars on a eu awa. T'as la Serge, na moma sangé la côté. Oui, excusez-moi. Ange, occupé na hôtel. Oui, yo benga bela recruter, yo ko sa biloko to zo ngosa na présence na ye. Nani? Bani café bon. Anja bongi na ngani asinde na abo. Anja bongi de na ngai. Yo za mutu ndoko pese exemple bien. Oko conseiller petite sœur na yo à comprendre. Wa mnena tena. Ngala bisio. Wapi wala tusakana wapi na tusakana na yeye. Dala. Tika. Ubonga ndela bo. Ngana obala te. Ngana utika la kubala. Ndamaka mabo. Shimama mama. Kiba telemi déjà te. Do timila biso te na ba. Omo noko ana utala biso makasi fuza mai. Et bon tu ni moi sini. Yango ngana biso yo zala kana sima. Yo zala na sima po yo za zoba to koma kuna bo obouger porte makasi. Tangala makasi ngana obunde bongo yo. Kinde. Utina makasi te bo yo ibila. Papa nanga, papa Jean. Koluka obi msebiso lokwa basongi songi la famille Jokisa. Bino pe bo kamsanga. Jokisa nde mwana bino. Tango avandisa ki bino nga azalaka. Ki yazoba. Joli. Eloko bombe zate. Papa. Na minito, nde tozo babo mami Jokisa za swate. Sa zongi angola na mbali na. Aza swate. Jokisa wapi? Jokisa. Mama, ti mo luka bo discuter na. Jokisa azongi Angola. Nga tata ina ze formeti. Mais ni mutu tamala malamu te. Tutama malamu tende. Mais buté négatif vraiment. Tu vas lui apprendre nani? Jokisa mkolo tanga zui décision na ya ozwa. Éducation malamu. Yena mobile na ye baki na Angola. Biso to na luka. Oui, vous signalez ngate vraiment tata Jokisa ko policier. Vraiment soni na bomino likambuka na signal. Maïse sopani mbi. Jokisa yemuku. Maïse sopani tu pointe. Jokisa yemuku ayawa. Papa sano ngai na zumu bari na ngai awa tudubari na Jokisa makiza ya vanda uti Rwanda ngana vanda wa ngape na zana moko na bino pendira oui c'est non pose la exemplaire o aider bango de façon que yena moi na yeba na comportement malamu yo moko betanga ba desa obi yo ndo loba penza pa opesanga masuku mais yo ndo aveugle nga na ba caresse ba tendresse na sani séduction bolingo yo nga koma na ngopa na yo mona o muke sambonko nga kutu ba njiro na kimango suta bongisa azoki na koma aveugle na ba tendresse
oya momino misika momi na nga na lela eka ndengwa donc makambo na biso auti kolanda te donc nakoyede kaka mpo abongisa makambo na bino efanda calme. Papiti olengi. Bino. Mais c'est constat que bon non se bota ni bota moi na mama copier comportement na biso zate. Na bapetise pourquoi? Kana bambilinga. Na banzi ongai na lagi na besoin d'éclaircissement. Bomi tumisa mate olanda mwana na bino ndenge nini na osala soki osala nini na osani. Botuna biso lisusu. Ezali ki ba jeune bino, vous savez ki ba jeune bino vous coûtez moi na biso joki sala makambo. Ils ont ba jeune. Ngana ko porter le plainte. Ils ont ba jeune bino. Mais bino pe vous yeba. Bukuyeba qui ça m'a préféré na mama bali na ye akena ya tiki ngai Eza mababoni normal te okuti lwenda okangela ba jini wala yo bila mosa pona okingela batu obi ko bano otala yakano yakaboy okinduki Bino umuninga dengabo nini zela mama malembe li bino bato bino mikolo Osani. yo la seni Mosani. basela mpana yo Kamoni bino lebo otala. Na yo basela mpana yo papa mais maman Namoni yo. tala omoni ngana seni Depuis non moi botala bato bato ale. ngana tali yo Baro za baro. on va tu vas tali yo C'est là on va tali yo mutu susu ne tali yo tala kususu Benga papa gi. Benga papa gi. susu ba kuma tali yo moni misali la la bilo ela No ba impoli. Oh, yo moi, ba mikolo. tala nini boy Na tunu ba so. ngana peta ngana tali yo Suku bwe ndo osala ngoma mal foso tsela mbona na pesa ya vana ya solo ko le $40 na ka bote e ngamu na bitina na zeko sama kamo ko na biki na za ko na situation ngo très grave en ben mali ba owelela ngo siko na beti na office na donc $40 na ngo lia ki ngo ko sumbela ngambona na ngani so mama ya solo na efi ma pasa muta busoba ngana tunyo ni resusu na ba sambongo pete e ko mika ba explication ya ka lelo zani nango ezandi na ona même tapelo ngo zokola te mama ngai na lingi na ngale lo explication te so te musinga mbongo na ke na ebisi ngambo ni nango ya nini ngambo na ngambo pone nzambe na problème sérieux obiki batu mbale ba wolele loko eza kati oye bien ya ona ngina bwana ka makambo ezala tena longa na makambo esila na plus de $40 na ba selu kongi na lingi na ko tuki ba explication sala ka bon so moni da ba ko mola na mama ngo mo bare ba na bilolo sala ba na makile kata na katewa okanga mbona ngai ngana longo bazemi kombe wana eza makambo kala oyo toba ni makambo lelo oyebise ngalo bina ngai yaka lobi na ye yaka lelo kaka ngalo ngo yo fele ba bomba ngai ko ba mbala yo kende yaka lobi na tongo awa tena ndako esi na yango na ndako na lobi na ndako en tout cas omoni nga na kobotela awa papa omoni ndo obandaki yango malamu ndo osenga prédoptiona pipi nana posa aussi sorti na suka nga na foto keti pa leta moni libala ya kitoko papa na ngai oncle na ngai asepela makasi omoni valeur opesi papa na nga il faut pesa ope oncle na nga jiklo njilo à Paris esala nga esengo papa na nga libala wa mobali na nga to malgré tombeli na te 6 mois mpo matosali mais valeur celle pour na ngai merci vraiment mais faut aussi sans katina so et bon mon chéri je veux que ngai vraiment on a réalisé on a lobaka irataraté nyonso tonga lobaka simba alors obangela ngate nyonso to lobby en tout cas je vais en faire hein na réaliser OK
Ok, merci. Ça l'a bien. Mon boy. Et ça malamu mingi osalela nga boutique boy, mais on continue à na ba terrasse. Maman Passy, vraiment je suis désolé. Je suis désolé par rapport à l'onion au Nazui. Asir semaine passée na bima libanda na kutoko na malade mo na suka kuna. Na benga ko na tunyo za malade de bien ata malade et même action et ça mis sous le na malade mosusu. Musala auto sali yango pona ko sauver bato. Et non pona ko kata bango vie on nzamba pesi bango. Mwana na kata libomo déjà nzamba yebi. Déjà l'état yebi. Ça dit musala auto sali yango pona bongo te. Yo okomi ko yamba malade na ndenge non ndengo lingi. Baza na fiche télé lo so problème. Hôpital est comme un problème. Yangwana vraiment, je suis désolé. Au Kenya secrétariat, par obéter aux lettres, il y a révocation. Parce que avortement criminel, ils ont mabé. Et ça qui malade pour nangai chérie. Il faut continuer sur ce là. Na venu on a évité ce qui nazana nania na bilamba bien on a été quand malade. Avec comment moi yebi, yo moi institut yo mo mutaba coup d'œil. Solo eh. On va nanga Didier, na opé son respect oyo na valeur au salinga. Comprendre? Il faut la qui sabato que li baleza. Moi s'il faut bala aux à la l'aise. Comprendre hein? Na ko kokisanya surtout chérie na. Ko kokisanya surtout donc pété vraiment mo sapé au côté. Merci papa nanga. Alors moi je te comprends pas, s'il te plaît. Zana ma pleure. Ou je sais quoi. Parce qu'hôpital il y a nga mama nandi tusololaki eza te oyo omelelanga balogique wana donc nde eza bona opesi mbongo na ndenge secret aotraite ngai po mwana vanda bien etika komenase ezaka problème ka ya kobisaka ekisi esili kanti ezali lutu tobanga bango ozomona ngo ndire so nini mais ngakoma franchement sam nalingana nanga makambo obotati Normal ça pas tout malamu normal ko tiko attend la police parce que ça avortement criminel avortement ça la nango mais ezalaka oyo l'état yebi famille baebi et ba minga misa to ba signer que nos amis oyo ils ont compliqué maman tolongola yango mais yote que jeune fille mo boye asali kindumba nae ajuze miolongola kai vraiment na kosenga yo okende na secrétaire ba bete lettre ya révocation pe aux en a droit à cause de côté les arriérés des comptes final exacté ce côté mutu makasi vraiment na côté dans la police nasi oko dégagé olimbisanga tambala sukate eza mbala sukate mama makambo na yoka yango ngamo ko pesi na mona yo mais na bande kozela yo na kanga yo mais dans la sac et le quoi na kangi yo vraiment il faut bien ya suka na koseso côté na lobi na yo kende na secrétariat papa limbisaka na kosuka na lobi na yo kende oyo balimbisaka yango te Venez sayo na uti veme na to kuta masa na yi selio barosa tuzana petit na misumo boy mo konta baramase baramase ya balo na makila petit mwana lingwa président viens tu na yo président lelo tala président tala lelo papa biso to kuta la hota mamba kama moi juste quand ben nommé moi so na ebiet petit tema na pembe na ngako petit viens moi so na ebiet palimbisanga akosuka na mama na ibona ta yo moko mama yo loko ko ebisa moko njango ntumso ndefa yo kasoni yo tema pasi na mama nzambe mama na lobi dégage Ampasi pardon pardon donc ça le cas bien il faut yo kasoni au d'abord pexo depuis kalongo yo kati ibona doko mo malamu maman na quoi solo mo écoute-moi d'abord Mireille s'il te plaît n'est-ce pas que yo oloba que na vie na ona zala nga moko non c'est juste une question d'opinion et tu sais très bien que nga pe na vie na nga je sais et je t'aime tant cadeau bien qu'on peut ça na vie les autres garder zini na garder zini nga na yibike omoni yo problème ya na ontina ko bota nanga mendinga dinga na bana pembe pour no mona dende na bota et l'on est là qui que moi na bota ma pembe mais nazo tout comme pas pour yo azunaka awa ezali kambo senga pardon te na ka on sali parce que aux autres hôpital à danger dit le seul mutakufi awa biso na bien toza susa wate
vraiment okoki kokende nalobi okoki kokende vraiment okoki kokende bima libanda eloko ivoni okokonseye nga libanda te okoyebisa mbala moko mama nalobi bima libanda loki te na kobenga la polisi ya kozwa bima libanda Amba? Oui. Yo ne to kokutana yo. Moi monsieur. Didier, oui belewa. Tala. Moni yo. Tala. Moni yo. Na ndo kana soso la. Wamba yo ko za moi ça vient ngao. Ne bizali mamela kindio na salita. Bongo yo nanu. E ba nino ndeni yo ndima nanu. Peta pamba pamba bo. Pour faire président to bengo liboma. Peta pamba manga. Yo bengo liboma. Ngai peta pamba pamba. Yo ça chiste te na moni. Na fa na fiancé na to bongisa avenir na biso boyo ko déranger biso bola nga respond. Moi sina. O bi ke vita bino na bino so présidence pembe na ngati bo ba ngote. Peto commissaire na yo na ko obela. Na moi ndende sema sangweza. Na ninga ba bébé ba pembe makasi monter ninga. Mais tu m'aimes? Est-ce que tu m'aimes? Je t'aime bien sûr mais na lingi de bana ki. Ça me comprend nga. Mais bolingo nini na mokilo e kozanga fruit bolingo esa bana. Donc na comprend ce que olinga ngana za l'est. Olinga ngana za l'est. Tianga na l'est. Attends. On a tu à l'aise des années. Utika ngana saluza volonté na ngai. Ndundu usala bona ko mama la l'aise. Écoute-moi s'il te plaît chérie. Avortement ils ont ma vie. Je sais na ko tiko sa volonté na yo. Mais il faut savoir une chose. Avortement za mabe na obangani nako zanga yo na zangi pe mwana na okufati na mulaka ou après so et deuxième tour na obomba hein oso yebate ça avant que na silika bon on m'a qu'on a vu excusez na yebate ka da moi na yebi est-ce que zokanga mama toy avant silika bon mama ngana yebi poli bakasa na baleki ba lo kwa eseni yo eseni bisele sala ça na bilo balo ina tina na yo ina tina na yo tampunzu mabe mama na fresh chérie tonton na bala karaté calme-toi chérie, je vais t'expliquer après. Ngana oboya na ngayo obota boyo obota mwana moyo obota bana bandundu benga na oboya na ngai tu blagues bien ou maman? Non, on va vecter ça. Vous avez des problèmes, mais il faut tout se préparer. Pour le latin, la botte n'a rien d'où nous supporter. Mais quand tu dis nous, nous n'avons pas entre les Somaliens. Nous n'avons pas entre les Somaliens. Mais tu vois que tu as des raisons banales. Ndundu, c'est bon. Ndundu, bandundu, banate. Ben la famille n'a bino, est-ce que la famille n'a bandundu bazanga, la famille n'a pas bandundu bazala raté? Et bon, au côté de bandundu n'a maramo pour na nini. Pour na nini bandundu. Bébé, je t'aime. Non, non. Et après, maman, il y a des mecs qui disent que maman nous sommes en jeté, maman, on va monter ma face. On est dans le vertige de la zab. Bon, et so bon on s'est pélaté Didi. Donc na tant tout bando problème ramna biso to sala kinengo bando bisa mbonga masanga et si là tout ça près aussi près d'autres. Faut doter les cas qui est civil. Bon on s'est pélaté na ba relation mabe bon. Mais chérie, ya ngote ko ma base que to kata ba sujet na biso na biso avenir na biso chérie. Mais na CPT. C'est pas ça. Na balabala eza boutique nanga. Tout sur maramanga na yo. Comprendre? Tout sur la non opesa ngambongo na ça ba préparation avec sur blo na vie. Comprendre? Bon, c'est normal. Erreur à les arrêter. Mais non, chérie, tu te comportes comme une gamine. Oh, mon quitte. Je ne suis pas gamine, bien sûr, mais non, on a besoin de bébé. On a besoin de bébé, ça. On se comprend, pourquoi à chaque fois tu me dis que tu m'aimes? Pourquoi tu dis ça? Ok, non, ça volonté, non. Ok? Pour ça, c'est un cambon, on a un qui n'a pas de ça. Ça m'a eu un vertige, non, un vertige, non, quoi, il y a un vertige, non, un vertige. On est comme collègue ça. Dans ma ligne, on a boyé comme yo téléménanga. Moi, on a montré na maman ko balete. Le banga sonne na maman momote. Yo bota maman. Ngana téléméli comme maman yo comme le bani. Te damani ko balo yo bala zuno e benga yo na libala wana.
excuse papa lokwa ku awa na biso so kure yebo ifo na osa musala mbangu nazoya non problème ezate po umela to moneke depuis yo bala yo mona ko comment expérience ko le kangai yo le kinga ni ngaso ki na boy mama bala na ebitina na boy mama bala libera te akoluka moso na longa moso ebi ko bandela vie ya sika mama moso sika o te na boy mo moso na motema moko yo ne loko kolobela ngate boni bol mama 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 toza na ndako awa yo luka kaka moto epela pona nini moto ko pela likambo te mama yo kangana Non, non, Oran, c'est comme c'est connu partout. Hein. Moi, partout, Bon, papa. Pona nini ozoluka ka moto epelaka kaka? Moto kopela nini? Na nini? Mama yokangana. Mama, omoni banda lobi na butunga na toyoka te pona nini? Nano pesi na réponse ya sûreté oyo likambo oyo zoboyela mwana mwasa bato. Na tuni olobi mama, yebisanga problème nini oyo zoboya mwana bato. Olingi koloba te kaka ozo ganga kaka. Naza madame maman na ngai. Merci papa. Je crois que Zamba liboso monanga. Premièrement d'abord comment on a Sam. Oh, merci papa. Sam. Siko pe oyebisanga likambo oyo zoboyela mwana mwasi wana opesanga réponse moko te ozotomboka kaka. Kotomboka ebitina. Ah bon, yo moko ebitina. Kasi tina ngo yebi yo moko il faut biso pe to yeba tina ngo. Tina ngo ngana yebite, momo yebite ozoboya ka mwasi ne bongo. Mama. Naza moninga ya mwana no Mireille. C'est ça, c'est-à-dire que na salle moi mikolo to monanité onde na ki kolukai. Je crois que azana ndako. Mon monde est comme des grands garçons. Donc il faut avoir la responsabilité na maboko. Ce qui a sali choix ya moi si na ye, maman oza toi ko pekisa été. Poto yo sali ki choix ya papa, muta pekisa ki yote. Olinga ki mobali na yo. Et loko motema muto lingi, yo ozo boya. Ozo ba oni zolo na motema momo. Po yo zo ba biso bakala ko compara kala na lelo te. Kala bino bo ndako kanga sika bina ba gumba biso to kanga ngo lisusu te. Ozo mona lelo koma ba plante, ba lox ndenga na sana ngo boye. Po exacta na biso. Alors maman luka kimia. Tika momo sa tika kimia mama. Miro papa. Moi on a aucun moyen. Oza moninga na yena ndenge. Bon, en fait maman, toza mikolo et je suis un peu responsable. Na question tuninga soki naza moninga na yena ndenge nini? Pour moi sina mobali bazala ba camarade te. Je crois que moninga na sens ya bolingo oyo so peut-être nzamba sungi lelo tolobi nakoki koya kosenga loboko ya Mireille, c'est ça. Na boyi te ngai na luki kimia kimia ngana koluka damali ya liboso nga pasi na fungola kimi sote na tika ki bomoni yo sai ale na retour na boyi momo sale loko ole na boyi libala wana omoni amage ale na ngana kendeki na zaki ngana sali lobi na pobo sala momo penga sale na nini lelo momo so akomi mutu grâce à nani grâce na yo to yo sali retour ngape pasi na boyi na momo sala nga retour lo ba chanze mwasi mususu na boyi yango. Bon papa comment na mama mbuti mama na ye mais nazo kamwa mobali kitoko lokola yo boyi olanda mwana wana Mireille otamboli kisasa mobimba penza na tayo ya yo mbinga boye mwasi omoni te kaka Mireille wana mwana mabe obike meme nga moko na regretter nango makasi ke ser wana Mireille loko beya moni osito yango na onyo so to sali obi degi ngato anjo expliquer nga makambo étonné nga makasi babi Mireille kaka ndi bazana pe na ngati mwana nga na boti na ndako Mireille wana mwana mabe asimi kisasa na maboko nebite kindumba kutu abamingando kala tozoyoka na kisasa ezalaka bien te kindumba ya mwana wana yende mungando ya suka ya bamingando. Maman, pardon s'il te plaît, Nena Katio Mamadouba. Je sais pas la personne au Yozo Lobela. C'est Mireille ta fille au Bimwana Nayo. Moi non na boti. Mais
akomisi mutu na nga na suka. Et c'est là pasi. A fo mo mimire wana. Bon, de toutes les façons, moi makambo so zoloba. Naïba qui ont déjà na comprenant qui na dernière minute. Ah bon? Parce que moi si wana azuize minango moi à 3 reprises. Azolongo la kaka. Abibisanga mabe même na ba famille na niveau amikili. Oh. Na benga bango pena que non, mire azana zemi kala kutu te fa botelanga mwana. Mais le bongi salette na niveau na bango na ndenga amikili. Au moins pena basa mselo otoka moya mwana. Nano yoka likamba bongo te mama mwana alobi vérité mwana. Non, na sens que nena expliqué que la relation ni toza na mona Mireille et son zamba sunina peut-être na koya ko bala. Et subitement toi ta sa maman ou lui bisanga que Mireille aza ndumba. Et je sais pas, naïveté. Kinduma ngozolobela. Bon papa. Okay. Batouvri di Baudry a contribué. Dali Zanga, Esther Doudou, Jube Kanda, na Doudou Mbengu. Bango nyonso tout, baso babiloka bana batinda. Mais ti lelo ata photo kuta bébé, ba mona kati. Donc na koto kutu dutu te makambo lobi eza pena ndenge wana. Yango zo laksa pena ke ndenge kaka moi ça zaiko se comporter. Yango wana moi sino za intérêt à constater, eza ba vérité. On a regretté hein. Babengaka mwasi jeune ndumba ça ngando peut-être azandumba ya mibali ebele Mireille Fimoko on a peut-être encore personne merci pour l'éducation puis ça Zana Mireille franchement aza plus qu'un ange ya mwasi oyo na ko misate ko tikaye avant na ndako na yo fona balaye yo nde kikuti beti lelo aussi oh eza idéologie ozomona te bachachi na se naomona kona vérité de yoka donc papa eloko epesa nga esengo bino bata français bokomprana na retard mire nga nazoloba ka mire moko nga na boti analia wana mosusu te nazoloba po naboyi na ngai obanda kochola nga na nsima nalingi te nga moko nde nazoyebisa yo o nga na oloba nga nde na boti bon papa rien à signaler aux hommes na mère donc ba benga pena taya ba shakara yeyo donc nazaso nazana ye na meko beta moi mala si ba biloko wana yo bikaka esala nga bien ah ouais ne tombera jamais ve et pas na ye na koya pena karo soza na musala mususu kineno ko sala luka mwasi mususu bala na nga moko mutu na boti Mireille na boyi na ngai na boyi luka po kitoko na yo ukoki na Mireille te poko souffrir luka musala na yo luka pe basi baze bele na kisasa te analia wana aza mwana nga na boti na tai penza ntuka mwana soka zwaka mibala ngo wapi po mibali bapesa basi mapangu ba voiture bilamba ba bijoux mais on nga na opesa ye so abotelinga ka mwana na omemende na likolo na lola ah kuta pena na Marie mama na Yesu Jésus Christ moko Moïse Abraham eza suka na kado na mokyo ba mona Jacob nyoso to komona ba beauté ba shakara quelle beauté joka joba spirit hein et puis ngai moko nanu Kolos Kanten descendant direct ya Kinkester Menea aloba idéologie toti kate mutakufa pena na ko bouder face à bouler de papa kewa non eza na makambo papa yaka na basi baze belé papa bosani soki ni oh saki o ya mukio ko regretter na yoteze loko te pona boy batu so ba yebiso na libanda ngamoko na botende na yebisio eza na makambo mwana baninga zaka na chance ya mibali o mobali abongi soki na ba mama ya ba ministre wana na mona lokola ndoto na ndoto pe jour ngo nde balobaka soki ke mutali na kwiti mena ibe na kwiti te ngamo na conscience na na ibake moto ake suba ne mama na biso na conscience na ngate yo na ibake oza mama na vandi le moko boye pas téléphone ngi sonné muta benga ngai yaki vina biso na ni Clover de London je Clover bika ni ya mutambanga
abandi kochani munoko neto bandi ko solo bele après yango Théo quand aussi c'est avec Clove aboy appelle monsieur Koti ya venani Jiklonji wa Paris na bia papa motema malamu papa Jiklonji le ya boy na flatter quand ngeza na li solo pas vertige wana kala la kinga wabite ile wakanati no $100 na sima $100 wana na bitena ki pisser obi ki na kende kaboy na bosani keza mama mais na conscience na lebi ki mutake subande mama Théo la keve boy na temi kaboy na mutu sokola anabia explainer Mwinde na ebisa kyo. Planche onga monde na pone na kyo. Mwinde sali wa. Tuko makasi. Etondi. Ondi mate vake moko. Pake moko batiango bien. Nga mo pe na plantara on. Na kenda ko somba ko moko somba ka 2 paquets to 3 paquets mo na po etonda bo. Nga na bi ba plante, nga na tsoko pesa nga mona somelo, nga mona sala. Non. Na somba le pango te, ebite. Le pango. O toza o na somba ngote. Ngoza ba mama. Toyina kaka ofutela tonda ofutela nde ko lupango komo luko anga teka ne lupango na ye ndenge na sombi na mama osali bien na bando talati oyi na tali pena mama bisu na tali mama bisu na tali pena ngamo emo place na zali sikuna ndo ganga no komto na kacha stade muto ache ba luka ba ache ba bi moi skitoko mama na ngai webi nga vraiment na bandi ko drage mama bisu na obi kitangwa bi muto kanga nani omoni ngai tita mpena mukile bisanga ke yondo zana otambola na zoba na eba teke na tambola na zoba omoni jour wana tokende toke ngano nini tokengeli nzoka nde ti tokengela wana bakina bapesa rapport na ndako nazala mayele ndo omoni ngai yawa malgré tout mama chaba makelele onga na zazoba na sali ba aller retour na sali na bambula ono songa sala libala na profitaki love tande no la sala simite te longola ngona on salo bien te na mwindu na plante de na tie na pousson salo bien ko sala nde moye bon kanga c'est yo ka psara ba lo que ça mon yo mona o metara te kangi songo contre awa longola no ne longola ni na fungola kanga ngobo ya voilà moi ngeli boye Petilo musala ya musala loni lisu musala. Moi olonya ngobene komi kitoko. Makasi. Yango moni yopende ozo sala bo love no sepela lobi lobi o fungula sa salon na yo. Fungo si salon na yo. Salon wana za roje. Sala musala na yo bien. Talanga lelo pende na sungi famille na ngai. C'est de on m'a pas bino na ko betela ngata salon liboso. Ako eza place yo mo so mo ne sa bien. Te pa na biso ten o luka place mususu. Na ko edo atana mo mukeme o luka no place mususu. Awa te ala place za makamna o sala. Kunga na ebate webi na kinda ko mega ba vitesse na cheba vitesse netskake na komana honorable Bernard Bea weblo na nga ya olia webi père wana lo kwazaka muluba na ebisio musique ayebisa ngatala yo fandana na bi fandana sikopa bakati nga suki wana balongole nga suki nyoso tu na soni wana nga Théo tala ngai omoni na boyko ngai na meki ko tuna ser na ngai Mili Katondi onga linga mingi si anga na Londres na bengi na téléphone abina nga bitev elonga kala omoni tovana tango benga nga tovana kina kurutu na biso Arob Masamba na meki ko expliquer via Arob Masamba bike elonga kala lelo ko sali eza modi mais nga moko na yebike elonga na sali eza mabele pourquoi parce que na craquer nzoto mama biso c'est au sali bien bon na pese na kaise kuta ko sambune na ba loenge ba jeune moment est santé qui tout la multiplier pe bon na ke susu angola azongi pe ba faire na imati bien ya oza mo liboso na moi ko sala na famille biso ezate moi to lela les ezate moi était des fois bonjour petit frère propre moment mondial Boni bien oyanga moko semeki Boni bien Boni tout ça bien babong songa suki est pas love esthéticienne vraiment nzoto mama ya mtu msute mama biso na tele na mama biso Théo nzanga tala omoni solo ba mamba boy ba tala no mimo na ndeti libundu ya malédiction oyo za nango ndeti kaka ekota na ba mi ekota pa na yo tete osiko to sande ni na milito po efoto luka musai na nzambe po asambelela ngao po nzoto nga na tali ya mama biso na tele on pena nyoso na yebi kake na yebi décor pena moni mama biso ninga zana ane loko aloba na ngate
na yebi mobimba ngakutu na kenda na tala ya na biso liboso ba bisinga omoni ndoki otala ya na wana liboso il faut la mukaka 6h bandoki komela ka ba whisky pona obungisa ba mfutima wana webinga na keipe na bo na tala ya na biso mosi po ba 27 jours ngape na kenda pe na tala bo internet si so tala na koti pe na toilette savon na mai bat ba monika kende tika ke akene toilette me na kendo sa makamnanga na bimi bo na tuni ba mikolo tala ndeza bo na mona ya na biso o sokola awe za bo ya ya sene yemo dama vraiment non c'est bon ya biso de CP tunga tu ya banda kalame tu za obanga mo moyo malgré biso na Luanda mo ezate pora na Luanda mo ezali ya masikiti na Luanda tout temps on ba chemise ta non fiancé na ye fiancé bazalani a ça c'est mon préféré c'est mec na oya bo fa na mbali na oya ya momo Seki na woni mapelo mona mona ko mapende ozakande songi songi nazala nga songi songi na mona ne mingi nga na songi songi te miss na makona ne mona mi ona seki na kaka elo mona ini na leki na ngai te so na leki na nga na openga na yo ya mali bongo na ebia momo lelo kasi bosi ko nino seki na seki kaka no nga na solo na momo te lokwa baina mwasi ne na solo ne na ko aza fiancé ne azolinga bale kala mingi te ye na tata na no zelo ka ko solo nga na zelo na oh yo zelo nga ke no zelo ila nga bongo na singa kyoti tala mkolo na kendo ko expliquer makambo na afongola pela mnoko bi mwana longa pembe na ngoza malédiction donc so na fin pembe ta eloga kala to sel dia ba mabe mingo mo pete ya ona bi mwana milicho to sala biso to tala biso bato mais ko tala suka onga na moni mama biso na nzoto on a senti mna que moi mama biso a moi c'est mais quand on va te expliquer que ça malédiction teo ya ona biso to abato tala ils va conscience monsieur faut été abato na milicho na ebité po na ngai sina tiki na yetala ka ifuna sola na bango po c'est dame ngape na okena ko pesa ngape selo ko onte na pesa te po ni fona pesa ote mama mokili za munene mais biso bato to amuke nini ngolo bani ne mini tu kandi na zala eno ndinga za petit na ndinga la zoke loko na bamiye na mini tu ngaka ta kasho yango nani po kutina munene momuti yango nani oyebi mama mwana fiancé ba monika mingi susu love tika noko ba fiancé momo tika nga na bi momo sana bien ninga na bien ka pic ser da mali yoko na bien ko posa ser na nga motema mais ye na bien ke rotola so moni lelo ke yona tonto zuna bo kabwani ti yo ser tu fo zonga awa eza pona momo swana pona ta la conséquence ali bomo et comme le roi mtana semi wana semité vous comprenez yo pe na mona kindoke moi si mo boya zaka na kitambo kuna anali moi sana zwanga abomba nga pesa nga musala mena kengela ye tela de grand foutima tika yo na ko mosa momo na bisa yo na micho makampe indela toto kutana na serda mali mama na ngata pena ba momo zo mosi biswelo kitsa voix obike atokutana serda mali alobike il paraît que moi si wana tant mobane zuna mobala serda mali yende moi si wana Mireille anali wana nde bakoma bima pena papuna ni vie zuna wana ozo comprendre na minute oyo moi si wana akoma pe moi si ya momo tikoloba makambo minene bo ti lo oyo na toto zuna bo bebana eza kola moi so non solo momo so so la yeba on laisse mama solo aza jeune fa ko ta banda ko banganga ndongo zo mona wana banganga o amikete banganga o aminene donc ndena moni anga no kisomo na bodi ngo pesa nganga na kende mama za raison mama ebi mtute maboyi mokili mutabeta yeli solo ceux qui pire petite sœur ne mwatama na love yene mutabisa ke na biso ke eza oyinda fort yango siko na biso ke Théo na micho na boule pe na benga petite sœur propre on a linga mingi Ritz Katondi be c'est ka songo bien ya jezola na Paris na benga na expliquer ba on a mutu na za mutu ou Chic Bill na Paris na benga na expliquer Chic Bill papa oyangi mise na Chic Shock na king mais na poto wana minute na king za oyinda zela no ngana comprendre te pardon ni mama
zala na luwana ngana zala ba kutana atia mo la kizuna ai mana toto zuna mami tira toto zuna place au vanda nga na so fete mtazwile na kone za toto zuna place au vanda babota na ba mpete azaza ba sama mo stosa no mamuzo bisangeza ya solo soke za lokuta soke za bimisanga ite za mama soko bimisanga ite taka nike zana mo ko bimisanga ite ako kota sera na to bimisanga sera na osani ana mbongo apesa lo kwa mbongo ko kai na nga kela nga da mai na zera donc yo penando za bongo kegileme yo betela no lisono na yeba mère na bino soki aza pete tomona ngo ba mo mère mususu penando to makasi dote kuba utalebwe mère wa za mobali ko silisa malobate OK omuzo akamana oiki na vano des années sur la tomene berere misusu ezayo oyebi tala yo la biso ba sentiment misusu ne tunata ajina na kota ba sentiment na yo oyebi tala buka ila biso nga buka mo bimbo na ebite ke mwana na mwana mabe ye muta salama ti tango ye pe okanga mananga oye aponga na informer makambo mabe donc omoni nga na biso ko vina nga Janify Franco, vieux Franco, Janify, auta Paris, Azoya. Te yo moko so akumi pembe na nga pa comme ko poussa na te parce que moi c'est na ko taper ba ko na moi c'est tout comme ko ta moi c'est Chérie na lingi ozala mwasi nanga po un jour yonanga tosala libota tokoma bakoko sino te nakokoma loko eloko ya pamba na miso batu